Bobo l'artiste, la voix rare, la voix qui pleure. Un héros fantastique. Lokola natisaki yo okoki obongisa plante te foko oyaka epa na ngai nabongisako kaka ah, boye te mama otandresi boye fani eh, papa mobali nanga oa mobali nanga mafikelo oza yanga yango ozolongolaka longolaka bazemi likolo ya tande te na ndenge mabe te soki otali kutu bato couple oyo kutu eleki bacouple nyonso eza lokwa ya mamadou ariche motema ya bibi chamala bango omona mamadou so omoni mamadou ariche omoni bibi chamala donc place nyonso omona mwasi place omona mobali anto mm. straight motema mario straight bango nyonso ndenge moko o oh, nazala fia na mobali na nga bazotriche yo mpe balu elongi kuna bazotriche ye suki ah, eh, couple pardon mobe monoko boye eh. mais na mingi te na ochange na nga tissage na ochange ku coiffe kaka mingi te bebe oyo ewumeli non oyo losu ndenge otyanga boye ewumela te naolinga nasola na appel video mavioke yo mpona yo mona nini coiffure nini esimbaka nga na bacoiffure nyonso oyo butyaka plainte moko butyaka ebima lokola ndeke elingami boye eh, yango nde namona esimbako oh. surtout so betye suka nyaka hmm, Eh? olinga yango te olinga yango te mpo na nini nasepelaka nango te fani osepela nango te mpo ani fo osepela na biloko nyonso eh. senga kati nani nayoki bien te eh? te naosinda force senga kati nani nayoki bien te kotondisa mpe nini yango ebele te ekoki na ekoki kaka boye eh? ekoki ata otondisi yango efandi soki yango esali yo kitoko e ma chérie eh, bon kata nazobipe yo eh. soki omoni osone nde ya ngai kata na yo wana yango wana bo atindela yango na washamba eshone eshone aoya oyamba pamba lianga crédit bongo fobelele makasi bongo eh, fobelela makasi bongo te sala bonso nabeli naza nini moyen te nga nde makambo ogango ezali na yango Nayebisa Jean Tshiboti batindela nga message moko na telefone wana ya code atindi yango. Atindela oza Tshiboti wa? Eh. Atindi mpa na nga? Eh. Te nani atindi te? Ko telefone. Atindela code yango na franc. Atinda ye asolola. Atinda yango na franc. Asolola mokoto na oka mwa pasi te. Koto mwa pasi. Ozoka pasi wana? Pasi oyo. Awa. Eh, suka osala pasi eh, ngai eh, yo esili pasi fani toke ndako toke ndako malili toke ndako naza alaise te toke ndako esili toke toke ndako tonga na ngai oya otika nga makambo ya suki ah, boni boye ko ah, toyekaka mi ndenge nakofanda mpe na camarade nanga mpe tosolola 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 toke ndako ngai nazobima natiko na ndako apres na bima bebe tosali nini tosali nini soki nakanisi mima wetu eh. libala eza mpasi eh, mima wetu aza kosala mobali na ye eh, oyoka te osala mobali no nyonso mpo abima libanda te mobali ebongi boye mama na ngai nga na mobali na nga nasalaka kutu baje te nga moko kutu nasokolaka ah, ivone kambai basukolaka mpe boye ivone kambai ah. Hmm. Eh, makambo nyonso to basalaka yango olingaka koke olakisa ko bato libanda eh. ah refe bos bwazalaka boye bakosukola makolo boye bakolenga nakoka mingai makasi salaka yaya mibali bakoma mpasi ozwi mobali na yo ah, pasi neti neti ozwa mibali na biso bamikolo boye mama mpo mobali na yo akangama na yo famimakambo eh. okende moto emakisaka biso bolingo na makiokele na ngai nasalaka bashe Bongo na basoko na nga. Ngai kouta basoko libinja boye pasi. Pesa mosusu. Mosusu. Asenga. Bongo basoko oyo osalisa nga je nga jeune bonaki kosukola ko makolo bongo yo jour okosalisa nga zoba na yo tala wana mpenza basoko ya malili makolo malili malili osanga akoka tendresse te papa oyo otia yango basende sende nini nakotia yo ozoyoka nde kitoko nde bazosala boye senda nini ekosanga mingai makasi ya wapi kasi okokweya te okweya nayebisi yo ozwa ngonga te okweya sika nde omoni ndenge mama kotambola ndenge nakolinga bongo mpo ngai nalingaka ba moni ndenge akosala boye ndenge mama na ngai azali kosala tata na ngai likinja na masokwa kuna mama na ngai masokwa ya moto akufa ah tika mama na ngai masokwa obe boye kasi ekoki kisa ah te mama bakisa moke malili wana ekoti ngai makasi abi bakisa po ekoti noki lokola na ngai na kata clim kolanda papa ote fani ai mama e mama na ngai nakufi na ngai mama na ngai po malili ebakisama abi azoyoka malili makasi mwa moke mwa moke ozwi mpe suite yango wana kuna Ah, malembe malembe alinga kweya. Bebe bebe. Nalobi bebe wanga wa motema. Yo manjaka so. Kasi eleki. Nabungi nzela. Bolingwaki mokolo oza moto esprit ye papa batandeli ngango na elango oyo yo opaki kilote monene bo papa sa mosala osala etali yo te. À votre soif, hein? Double soif à la fois. Soif en boirant et soif en sautant. Papa, papa. Oyo barman manjaka milai mandefu milai finalement eloko mokuse na nzoto eza te mela kaka papa. Wana bolandi biso botriche. Bamelisaka kaka nini yango? Tielaka mwa mwasi wana okai nanga anniversaire elongo apa. Petit, mais bien yango koservi ngonga nini? Mwasi ya bato osese biso mabongo. Tiela ngai mabele elisi na bine. J'ai là papa malembe. À votre soif. Triple soif à la fois. Soif en boirant, soif en sautant. C'est très gibola. Papa ya enfin. Papa ya enfin. Obosani eloko mo a. Pesa ata 1. Opesi mbongo ya moko na pesi oyo ezalaka papa. Mbongo wana eza a mpona moko. Mpona moko. Mibale te moko. Moko. Ya nanga mibale ngene kosilika na kokende na baro bazwa te balembe yoko osala na mingedi te ntango mingedi ezorene 74 biso tozobina na bana mingedi yoko kosala kuna soki bozi akobeta na 17 heures. Thermomètre pe na yo. C'est bon, boza na basi te, bozotula. Etali yo. Et puis soki omoni moto azosala na bare, seke parcours na ye ya vie eleka mabe. Ntanga na yo moke ozwa eloko te na vie, alosele tuve na bare. Tembo eza te kaka dobel sava nazoya nango nasomba ta. Bongo bato ya masanga moko na bar ndenge bazwaka ta. À votre soif. À votre soif. Merci papa. Yo basoif yango opesaka combien? Okende boye vote soif, ozonga boye vote soif, bayebi so bazoluka. Na poche. Na bafani oyo kosimbela bango na kuna mokili kitoko. Donc ah, nyonso ezaka bien, nyonso eza dans les bons. Omoni na vie, na vie okomona eloko mosusu, omoni oyo lokola eza grave, oyo eza grave te, normal nyonso fo ozwango normal. Yango wana ngai nakotala normal. Yango bar oyo ko, yango bar efo tumelaka na vere te na bizengi na bar, bizengi pena na bar omona vere kizengi. Mafiokele. Tala, Petit barman, nani afuti to ozwa mbongo epai na ye? Afuti yango te. Akufuta. Omona esika kikiziange kesilela yo. Mama na yoyoki. Masala na wana jula pasi shopping yo. Obota déjà mwana ona miso. Obota déjà mwana ona miso. Non, ça. Obota déjà mwana ona miso. Baviokele yaka ongokoma mpe lokola bango bakomisa lokola kizengi bebe. Tala. Yo. Tala. Zela. Obina oyebi ke bosala eloko ezalaka te. Moninga azalaka na bo na mbongo masanga moko. Siko boso. likambo nini ekoluka masanga soki yango mpani yo osimbi yango mpani. Ozobeta kizenga oyebi te eza handicapé, oyebi te eza handicapé, oyebi te eza handicapé. Nalakisa oke ngai Nakoyela bire nde nini makelele ezali awa papa soki moto azoki petit Nani na petit na yo? suba yaka na biere moko tya Bongisa maloba na yo eh? Bazokumisa bino bahandicapé toujours nayebi te bare ekomi bichi. Ça va, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Handicapé, handicapé aluka makambo. Bilobela nyama. Masanga losopi na koluka adresse ya ndako nokofuta. Naza nzoto nde ye moto ya nzoto. Nasomba nango. Bilobela. Imbécile nyama. Kizengi mabolole olinga pulu mambo oza na sasi ngai naso bandeko nanga baoluta na afrique se badina disease disease akoya boye akopesa biloko ebele mpona na ndeko aza na ndeko na poto ke naza bamima wetu Ivone Kambai naza bandeko mingi ebema baparent na ngai Jean Chibo Chibo babaki aopesa mbongo. Oyo azoluka likambo. Mwana moci afuniki azomona nano lokola danseuse moko abinaka epai ya bavon Marie Marie. Tika nalala nanu. Bongo lala ngo nde ya boye okende oluka place tokili bango kuna. Mo nde tozonga kaka fani na obengane na ndako a moto te. Ya solo. Mwasi pio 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 lokola. Parce que ofai po ani moto ani. Yo mpo koma moto osalaka nini? Osala elo te mavioke yo nini nasala mama botanga kabo. Yo nyama yango bozwaka basangai. Sanga bisi bamona. Bato bazo tata no mama no soko balali otalaka bango zoba. Yaka nanu. Tiaka fone tombolo bilamba omona. Okokanga te oko. Naolina memo te natiaka yango yo mpe tianga bongo. Tiko bouge te. Etianga dikidiki tiko bouge. Okati nga elenge ayaka toke tipoko. Tikanga pardon, naozela kuna komea te. Nayebi ya totyaka moko ya suka. Te nsima. Alongwa kasi ya otala lisusu ya otala tinere ya pamba mpo omoni filme no lelo ya otala. Biakala. Ah, oyela kaka bia ifo nalobaka. Oh, papa. Moni yango boulon. Oyo aza masanga te tokofonga ndenge nini? Fungola eza deja ya fongoma. Fungola. Beti na ngai. Oyo baasa bango abola biso. Na mokili soki ozotambola. Ah, bongo boni boye. Papa, papa. Nasali yango, nasali yango, ngai nasali yango, nasali yango. Yo ozosilika nguba, oyebi makambo ezoleka nsima na yo. Omoni mwana mobali oyo aza moto mabe, moto mabe, songi songi numero 0. Bato baboma mboko oyo azolia yo nsima te. Oke kosomba biloko, akamati mosi na yo, besi na litama, besi na litama, mpe azokanga ye na Oza mosi mabe, mosi moto akoki kofanda ndenge wana. Ozosala ye, ozosala ye, ozo wanga. Papa, tala foto oyo nani, oyo nani, ye na ye bazopia na besi kuna. Yo mpe ya ye. En vérité, en vérité, je vous l'ai dit. L'air vient. Chaque chose.